Yaya, bamikolo balobaka mpe baloba, soki mwasi ya ndako, mwasi na yo obala, oyo ozalaka na ye, to copine na yo, abandi kolinga libanda, bolingo oyo aza nango na kati ya ndako, pour le moment ekosila, akopesa bolingo na libanda. Kasi mwana mobali, soki aza na mwasi na ye, ata alingi libanda, bolingo ya mwasi na ye esilaka te. Alingaka mwasi na ye de la même façon. Elakisi te ke soki akei kolia mbisi libanda, eke ngombe na ye na ndako abosani yango. C'est ce qui fait la différence entre les hommes et les femmes. Makambo oyo ya Baltazar ebimi, bapesi ye bakombo ebele, basali na médicament, parce que oyo asali na basi ya bato, ye moko ayebi kaka le pourquoi. Les gens ont interprété ça très mal, mosusu très bien, baencouragé nyonso tout. Mais ce qu'on a pu retenir, ye mpo na ye, bavideo ya ba 400 femmes oyo ebimi wana, plus de 400 femmes, eza kutu problème na ye te. Tala comment est ce que mutu kutu abangi te, kabimi na basi ya baministre, na basi ya bahaute personnalité ya mboka na bango, mais azobanga kaka mpona mwasi oyo ya ye. Aregretter ndenge atrompe mwasi oyo ya ye. Quel amour oyo Baltazar azalaki nango! Soki mibali nyonso bakolinga basi te bango lokola Baltazar, ekozala kitoko. Vous ne savez pas combien ça choque, mwasi oyo olingaka akite yo. Pasi yango. À peu près lisolo tokobetela yo lelo epesi mutu koswa. Bino bato bozalaka kolobaloba na nzela, oza na baproblème na yo, au lieu obomba ngo, tu préfères ke baproblème na yo wana obanda kolobaloba na nzela. Oyebi te baesprit nini etambolaka na nzela, oyebi te baesprit nini ezokoyoka makambo oyo yo ozali koloba. Mwana mobali na nkombo ya Melson, ye akufi mystérieusement mpo alingaki mwasi. Mwasi yango nzoka aza sirène. Bakutanaki wapi? Ebandaki ndenge nini? Kaka mpona mwasi na ye atikaki ye, alandi motu ya mbongo. Il n'est pas bon dans la vie, ndeko, kozanga mbongo, kozala pauvre. Tolobi te ke ozala riche, mais zala na moyen oyo ya autosuffisance. Je crois vie ekokende liboso. Lisolo oyo bapesi biso esalami bongo na Pointe Noire, na quartier Kwinku, na Onka, n'est-ce pas, na Monokaba. Voilà, wana bapesi biso, tokobetela yo. Kolo histoire oyo balobitaka, kombo na ye Benson, azalaki bongo caporal, soldat, mapinga ya Congo Brazzaville. Mbote na bino, bandeko balandi ya Radio Lokoye Télévision, bisika nyonso bozwami. Merci na confiance mpe fidélité bozali kopesa na programme oyo, Radio Lokole Masolo, epai wapi tozokutana chaque fois mpona kosolola makambo oyo ezali koleka bongo na communauté na biso africaine en général, mingimingi ya biso bato ya Mangala. Ngai, nkombo na ngai Tata Pelende. Partout yo ozali kolanda biso, tosengaka na yo, yaya, soki okoti, eloko ya liboso, os'abonner soki oza abonné te. Et puis soki os'abonner, kobosana te kofina bongo cloche ya notification mpona orataka baprogramme na biso te. Et puis chaque fois toaimaka video, ntango bozo aimer video, ezopermettre biso tozala l'abri. Yaya, yo ti lelo nano os'abonna kaka na Radio Lokoye Télévision te, tobondeli yo, papa, mama, otalaka biso, merci, kende bongo kos'abonner. S'abonner na Radio Lokoye Télévision. Tolingi communauté oyo ekoma monene. Toza na besoin ya 45 000 abonnés seulement. Tokomi plus de 42 000, merci, cela nous va droit au cœur. Kasi 45 000, on peut y arriver, on peut y arriver kaka na mois oyo, on peut le faire. Pourquoi plus après 45 000, tobanda koviser 50 000? Mais tokosaute nanu te, tokóma nanu 45 000. Montrez-nous que vous avez confiance en nous, montrez-nous que vous aimez Radio Lokole en vous abonnant. Tos'abonner, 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 tos'abonner mpona tokóma bongo bamembre ebele. Ozala na Kipushi, na Kuala Lumpur, na Ecuador, partout ozali, na Brésil, na Singapour, na Mexique, epai wapi bino nyonso bozali, napesi mbote. To mpe na Afrique du Sud, na France, na Espagne, nyonso esika boyali, yebisa bandeko, papa Fiston asi abandi. Yaya, lisolo oyo ekoteya yo makasi makasi, yoka yango. Y avait un jeune homme d'une trentaine d'années, kombo na ye Melson. Melson azalaki bongo soldat, soldat ya molongo, caporal. Oyebi yango, soki baparent bazwi chance vraiment ya kotangisa yo kelasi mingi te, eke chance et sourire, okoki kokota na armée, okoki kokota na police. Mpona peut-être na kati ya police okoki kotanga, na kati ya police okoki kotanga, mpe na kati ya armée okomi mpe mutu. Nelson akotaki bongo na armée ya Congo Brazzaville, azalaki bongo na Pointe Noire. Alors abandaki kobunda moke moke, soda elongo. Ye azalaki parmi basoldat oyo batindaka bango mission mingimingi, bakendaka na bazamba bisika bakokende 2 semaines, baye bazongi kaka ndenge amesanaki ndenge wana. Soki boke mission mwa moke, bazwaka mwa bakatuku bianza moke moke. Alors Nelson bazalaki na situation vraiment ya malamu te, il n'était pas riche, azalaki kaka ndenge wana ndenge wana. Bandaki kovanda na quartier Kwinku, hein, Kwinku na Onka, koto ya Monokaba, voilà, Monokaba, soki Monokaba, Pointe Noire, Monokaba to Monokaba, voilà. Alors tolema mobali akendaka mwa trop, nayebi te, tolobaki yango tokobandaki na makambo ya Baltazar. Soki mobali aza na mbongo te, okomona la plupart des femmes bakotrompe mibali na bango na mibali oyo baza na mbongo. Alandi mbongo, po mwasi alingaka mbongo, moto akosa yo te. Y a pas de femmes qui vont vous dire: "Moi, j'aime pas l'argent." Yaya, des femmes balingaka mbongo ya kosakana te. Yokanisi basi oyo ebele ebele wana, basi ya baministre, mibali na bango baza na mbongo te, me balandi Baltazar mpo wani lokoso, balingi bazwa plus, balingi bazwa plus. Nayebaka te, basi batondaka mbongo te mpo wani. Mbote na bino bamama ya Château Rouge, on est ensemble. Alors mwasi ya Melson akomaki kotrompe Melson. So mobali akei, okomona mibali bakomi koya na ndako, akomi lokola Chelsea, akomisi ndako wana mwa kermesse, mibali baye koya. Mwasi oyo batindeli nga foto na ye, mwana tia yango ezala te, azali mwasi kitoko. So otali pena, mwasi pena bonzenga, nayebi l'amour n'a pas de frontière. Olingaki mobali, mwa ndambo azopesa yo wana, azalaka na yango, se maintenir. Un jour il y aura. Tomona bato banda mpe na mosala ya kisoda, bandi caporal ti akóma mpe général, akóma mpe mutu, plus tard akomi mpe président. Capitaine Ibrahim Wanta akomi président te. Ça arrive. Basi, faut ozalaka na patience. Alors mwasi oyo akomaki kodéconner, kodéconner, kodéconner. Boyebi kaka bato ya quartier, soki mpo ozalaka bien na quartier, Melson azalaka bien na quartier, moko bashimbo kaka nde ezalaka wana, bato bali koyimayima. Mais mpo nani soki Melson avoyage, mwasi na ye, mibali bayaka boye? Ndenge nini bayebisaka ye? Tomonaka, tokomona mona mwasi no suspect. Soki ayo voyage, okei, mibali bayaka, toyebi te, bandeko na ye, bacousin, nayebi te. Mais mpo na nini soki ozali, ye ayaka te, bato wana bayaka te? Vous savez, c'est pas facile. Soki bayebisi yo mwasi na asalaka boye, ondima mbala moko, c'est pas facile, hein, parce que mobali nyonso tu azalaka na confiance ya mwasi na ye. C'est pas facile ya kondima ndenge wana, ye pena andimaka te. Alors Melson un jour akei na zamba nde bakendaka wana, nzoto ezali nzoto, asali mwa malaise moko boye. Melson asali malaise wana. Ah, bakonzi babi: "Non, tu ne peux pas continuer, en principe tu dois rentrer, zonga okende kopemisa nzoto." Ce qui n'était pas mauvais. Melson azongi. Yaya, en principe, je conseille à tous les hommes, même des femmes, pas seulement tout le monde, soki ndako eza na fongola, mwasi ifo azalaka na fongola na ye, mobali mpe fongola na ye. Alors moi, je suis pour ça. Sometimes dans l'anglais, oui, c'est vrai que communication faut ezala ere moko. Oza esika moko, obengi mama na ye, esika boye nazoya kozonga, papa na ye, esika nazoya kozonga. Oui, mpona bayeba mouvement na yo, en foi de quoi bayeba esika bakolanda yo. Mais ere mosusu mpe discrétion ezalaka malamu. Nelson, mwasi ayebi kaka mobali akei, akoya dans une semaine. Nzoka mobali akei, asali kaka 3 jours, aye kozonga. Mobali azalaki na fongola na ye. Ntango aye, akomi liboso ya lopango, amoni voiture moko ya kitoko kitoko. Hey, voiture ya kitoko esala nini epa na ngai? Mobali akoti na salon, akoti na chambre, amoni mwasi na ye en flagrant délit na mobali moko boye. Eske mobali wana ezalaki Baltazar? Tala kunseki, tala kumamba, mpo Baltazar ye asakanaka te, ye kaka bafemme mariée. Melson, très déçu, akuti, oyebi, soki okuti mwasi na yo na mutu, makasi esilaka, toza mile mabe. Melson, caporal oyo epesi ye kanda, aluki. Heureusement mpo na mutu wana, Melson telema azalaki maladi, azongaki na munduki na ye te. Aluki lokola munduki boye, munduki alaki te. Bon, tellement il était aussi malade, ameki kokanga mutu wana, kobunde konso mwasi lokola kotela ye ale mutu wana. Oyebi, mwasi ya mutu aforce, akimi, akoti na mutuka na ye, akimi, akei. Melson ayebisi mwasi na ye: "Mama, ngai nazokende koluka mpo na yo." Une précision: Melson babalanaki na mwasi na ye, ça fait seulement 8 mois, bazalaki nano na mwana te. "Mama, ngai nazokende koluka mbongo, bamission mosusu nazoki koaccepter yango mpo tokangisaka mbongo, tobonga mwa moke. Nazwaka wana, napesaka yo te. Mwa ndambo nazwaka wana, ozwaka te. Mama, mpo na nini boye? Makambo oyo bato ya quartier bazokoloba na ngai, baza na raison. Nalembi kipauvreté, nayebi te nandeki yo nini, kipauvreté eleki. Mama, bowelaka nini? Vie ezalaka malembe, étape par étape. Topesaka conseil awa: vaut mieux kutu linga mobali oyo bobandi na ye a zéro, osala eloko moko te, mpo bozwa mbongo ensemble, oyeba esika mbongo ya mobali na yo ewuti, ke okuti mobali asi abonga, mobali déjà azalaka na makasa ya nkembo, oyebi te makasa ya nkembo wana azwaka yango wapi to azwa yango ndenge nini. Et c'est facile qu'on puisse te manipuler, parce que okuti mobali na mbongo na ye, oyebi te azwa yango wapi. Bon, tout ça qui akoloba, il faut tosa. Mais soki bobundi ensemble, boévolue ensemble, omoni te que ça va apporter quelque chose. Est ce que okomi mwasi ya Melson ya soda abi nini ko naye, nalembi, nalembi mobali kuta, bengani ye te ono. D'ailleurs nga nake na nga mwasi yango, nayebi te mobali oyo bakuti ye na mbetu. Yo bakuti ye na mobali na mbetu, okosimili, otya monoko makasi. Est-ce ata ezalaki kutu Baltazar? Mais Baltazar apasa na mwasi na ye te, mwasi na ye na bana 6. Omoni te exemple ya Baltazar alobi nini kuna? Ye basi nyonso kati wana etali kutu ye te, ye azomona kaka mwasi na ye ya ndako. C'est pourquoi j'avais commencé na adage oyo: mobali ata alingi libanda, alingi bapetit chéri, mwasi na ndako, bolingo esilaka ata moke te. Kutu ebakisaki makasi ya kosala tu mwasi azala l'aise. Contrairement na mwasi, mwasi aza na mobali na ye na ndako to aza na copain na ye, soki alingi copain mosusu, bolingo na ndako ediminaka. Okomona baréponse ekomi insolente: "Nalembi, esala boye." Esalaka attention, papa, papa. Soki heure moko feti, mama bali: "Nalembi, enini boye," mama aservir yo, ekomi ya badélestage, salaka attention. Baltazar aza quelque part. Est ce que okomi? Est ce que okomi? Seke bien. Mwasi abi: "D'ailleurs nga nabimi na ngai, namonake na ngai." Mwasi ye moko akanga biloko na ye, akei. Soki mpa landa Baltazar oyo aye wana, ye tala kuntseki, tala kumamba. Otelanga baj'aime ko, botelanga balike, tia balike yaya. Mwasi akei. Melson, très abattu, ndenge alingaka mwasi na ye, bato bandaki koloba, il ne croyait pas. Sikoyo ye moko akangi mwasi na ya flagrance délit. Au lieu mwasi abondela, amikitisa, kokitisa, mwasi akangi biloko, akei, abatu. Yaya, basi, bamama bazalaka très importante na ndako. Bamama, longonya na bino, mbote na bino. Bamama, boza mpena bamama ya solo. Mwa misala mike mike oyo bamama basalaka eapparaîtraka lokola eza eloko te, c'est très important, mosala monene. Bamama, longonya na bino. Wana napesi mbote, tika nakumisa la femme à la taille d'une tige spaghetti. Sans courbure ni virage. La femme à la compresseur décapotable blanche, c'est que bien. Est-ce qu'okomi? C'est que bien. Okomona mo mama alamukaka na ntongo, mama alamuki 5 heures, atie, asokoli bana, abongiseli bango ti akangisi bango nyonso to wana, akende kelasi. Ozomona yango normal. Abongisi mpe papa nyonso tu wana. Yo oza ya kolala, okolamuka boye, bana basi basilisi, osali mwa déjeuner, oke kotika bana kelasi. Ozomona yango lokola eloko te, lokola eloko kutu te. Nzoka mosala monene. Sala kaka 2 jours mama aza te na ntongo wana, sala mosala oyo mama asalaka, okomona yango embêtement moko ya kosakana te. Moko sokola bana boye, bana balesi bo, ozomona embrayement wana. Do basi, vous êtes forte, force à vous, bamama, bamama. Sans bino, biso toza te. Est ce que okomi? C'est que bien. Voilà. La femme à la taille d'une tige spaghetti, je valide. Est ce que okomi? C'est que bien. Le prince de Pretoria, Ridiki Nzike, est ce que on comprend? Est ce que nakosi? C'est que bien. Mbote na yo. Ilumbu Socrate na Canada, les rassembleurs. Banda lelo kombo na ye ekomi les rassembleurs. Socrate Ilumbu, je valide. Est ce que quand nous filme, vous fûtes? Ntango yo ozalaki, bango bazalaka? Socrate Ilumbu, le rassembleur, je valide. L'homme à ama. Est-ce que ama ezalaka kaka? C'est que bien. Voilà. Tolma Melson akomaki abattu, sikoyo abimi, ake kofanda pembeni ya cimetière ya Monokaba. Nayesi bino bafanda na quartier Monokaba, quartier ntango balobaka peut-être Pantin, Pantin, n'est-ce pas? Cimetière ya Pantin. Pantin ezali quartier, n'est-ce pas? Mais sikoyo cimetière ya Pantin, ndenge balobaka cimetière ya Gombe. Gombe ezali commune, n'est-ce pas? Cimetière ya Gombe. Sikoyo je crois mpe na Monokaba, quartier so mpe quartier, commune, mais cimetière mpe ezala kote wana. Balobi eza na ndako moko kota Monokaba, kota cimetière wana. Ndako yango osalaka kwa esila te, eza kwa chantier boye. Bato bayaka kofanda aire moko, basoma mopepe. Mbila Melson, caporal na biso, très abattu, maladi kutu esili ye, donc akomi moye te, afandi oyo azokanisa kaka mwasi na ye. Mwasi na yo bazwi epai ya moto mosusu, obandi kokanisa: me mwasi oyo bazwi esalamaki na position nini? Makanisi eleki. Yaya, keba na bato oyo balobaka lobaka na nzela, keba na bato oyo balobaka lobaka na nzela. Yo moko, yaya, oyebi te. Babaka les murs ont les oreilles. Ntango baloba les murs ont les oreilles, ezalaka bamurs te, c'est-à-dire que baonde, baesprit etambolaka partout oyo bazo koyoka makambo. Melson soldat afandi, aza koloba: "Ah, nga vie na ngai ye, Nzambe, soki opesaki ngai mbongo nde mwasi na ngai nalingaka alingaki kodécoucher te, nde mwasi na ngai alingaki kozwa mobali mosusu te." Nani ayebisi yo? Ozandi exemple ya Baltazar te? Mwasi ya ministre aza na mbongo te? Mwasi ya bahaut cadre baza bambongo te? Mwasi ya badirecteur général, bachef ya sécurité, baprésident bana bambongo te? Mwasi aza kaka compliqué, yaya. Lokola mama Fifi, que je salue en passant, ayabi soko obimina moto atieli yo nyoka, ozoyoka mokusa mokusa. Yo, il faut kendaka kaka malebele, salaka attention. Il faut beaucoup prier pour vos femmes, hein. Sinon mabe ekota. Il faut beaucoup prier pour vos femmes, et comme les femmes aussi, il faut beaucoup prier pour vos hommes. Est-ce que okomi? Ndenge abandaki koselama nte wana, atombola motu boye, amoni kaka koko moko boye: "Oh mon fils, ça va? Ozolela nini? Ozokanisa trop, vie na yo ezokende bien te. Namoni ozokanisa trop mpo na mwasi na oyo akimi yo, mwasi asali kindumba mpo oza na mbongo te." Oh. Mais yo koma, eske oyebi makambo oko na okanisa na motema nanga? Abi: "Oui, nayebi." Oyebi, heure moko soki bapensées eleki ebele, okomi abati, okobosa makambo mosusu. Nayebi te, Melson akanisaki Nzambe moto abimeli ye, ndenge Nzambe abimaka oyo bato bakendaka na Moïse so na Ancien Testament kuna. Soki Nzambe ayaka so na kolia pa motu boye, biloko mwana ndenge wana, Bible nde balobisa biso. Mama wana ya koko ayebisi ye: "Non, t'inquiète, nga na koaider yo. Omoni, pauvreté na vie eza malamu te. Nga na koaider yo ozwa stabilité na vie. Omoni, mwasi okuta kima yo wana akozonga." Nakoaider yo. Ah, okoaider nga, ça va. Ya tobeta lisolo moko ya boye esalamaka na Cape Town, eh? Na Cape Town oyo mobali akenda na océan, na Atlantique, eh? Voilà. Entre parenthèse, ntango nabetaka lisolo wana ya Atlantique esalama na Cape Town, ndeko moko akomeli nga: "Ah, papa Fiston, est ce que na Cape Town océan Atlantique ezalaka?" Oh ndeko, Cape Town ezalaka na océan Atlantique na Indien. Oyoka so Cap de Bonne Espérance, esika bamakambo ekutana, esika océan Indien na océan Atlantique ekuta, oyo tolakisaka bino wana, epai wapi na mema King Kester Emeneya, Mfumumpa Kwangolo Zonso. Nga na mema ye kuna ntango yaka na Sudaf, azwa makambo kuna, epai wapi tata Mbemba azokolela: "Mema nga na Cap de Bonne Espérance." Tata Mbemba, okokende na Cap de Bonne Espérance, esika océan Indien ekutana na océan Atlantique. Donc mon frère, océan Atlantique ezalaka mpe na Cape Town. Mama wana abengi si soldat caporal béret noir, voilà, Melson. Melson abiyaka alobi kaka na heure oyo tokutana awa. Mama wana mpe Melson alobi akomprenaki te, peur de vie. Bon, makoko wana akei. Bon, ndenge mpe akendaki, amonaki na ye te, akei. Bon, plus tard azongi na ye mpe ndako. Lobi esprit ye: "Ah, mais mama oyo aza Nzambe te, Nzambe alinga bénir nga te, qu'est-ce qui ne va pas?" Sans tenir compte même na ya cimetière, eza esika okendaka pamba pamba te. Totiamba basali na Nzambe awa, baancien magicien babeta bahistoire ya cimetière. Zongazonga ya cimetière ezalaka malamu te. Moi, des fois namitunaka bato oyo bazalaka pembeni pembeni bacimetière, bayokaka, bamonaka, bamona mbwa, nayebi te. Est ce que bato bacimetière pembeni pembeni babimaka te, baye mpe kosomba mai, babimaka te, baye mpe kosokola? Daye tolobaka yango, no batémoin esalamaka awa. Mwana babimaka, baye mpe baambiance. Omona moto yaki kobeta porte mpo na biso botekaka masanga mpe nzoka bauti na cimetière. On ne sait jamais, il faut beaucoup prier, prier sans cesse. Là d'ailleurs, c'est très compliqué, c'est très compliqué là d'ailleurs. Totia baj'aime, tielanga baj'aime ya, tielanga baj'aime. Lobi nango Melzon aye na place wana. Ntango na place wana, akuti kutu koko wana avandaki déjà, azokozela ye. "Oh mon fils, tu es déjà là?" "Oui." "Oh, naza wana, fanda." Bafai na ban wana, koko wana apesi ye papier na bic, alobi: "Signe awa." "Oh. Na signe susu ndenge na bi signe?" "Oh, na signe elakisa bi te." Alaki: "Signe awa ke ondimi nasunga yo okóma na vie ya bien, et puis ondima bacondition oyo nakopesa." Asosolaki te. Entre parenthèse, ndeko moko abenga ngai abi: "Pa Fiston, salaka attention, okende esika moko bayebisa yo osigne." Basignaka signaka pamba pamba te. Signature kaka oyo eza na makambo ebele. Bato ebele bamiteka sans le savoir. Alobi na église na bango azalaki Témoin de Jéhovah. Ça n'engage que nga na oloba. Ayebaki na église boye, couple moko ya bapapa moko, papa moko na bakoko déjà bayaka Témoin de Jéhovah, babengaka yango ni salle du royaume, salle du royaume. Bayaka, basepelaka, ezala culte ya anglais na culte ya français. Koso banoke culte ya français, papa bakisa français. Un jour, papa wana na mwasi na ye, bamikolo wana, azalaki na bana soki mibale, soki misato boye. Oh, na ntongo baya, il faut essayer d'éduquer les enfants, hein. Nabeta mpe lisolo yango. Bapapa koko wana ya mwasi na mobali bapesa bana bango misato soki bacarnet na bacrayon na bataille crayon oyo bozwa, bokomaka nango. Oh, yo opesa mwana nga taille crayon na bic, ndenge nini akoma, signe nini? Amona yango mabe. Bana, faut éduquer bana. Soki moto apesi yo eloko, kozwa te. Ces enfants bazalaki éduqués ndenge wana. Ntango bapesi bango, bana babokozwa, batali mama, mama par respect andimi, bazwi. Ntango bakomaki na ndako, taille crayon wana ezalaki na forme ya baniao. Soki mputa taille crayon wana, taille crayon baforme ya niao, soki bandaki kobaluka niau ye, soki mpe nini, na bosene lisolo abetelanga makala, soki babwakaki yango na poubelle, amoni yango eko no mystique, basalela yango te. Et dimanche prochain, bazongi na église. Omoni bamama nde baotala, bamoni que non, mission na bango eza accompli te, esimbi, échoué. Salaka attention. C'est comme moi-même, je vous ai raconté une histoire hier ya esprit. Faut esalaka voisin na ngai ya indien. Ngai azala na voisin ya indien koto mundele. Ngaka ye naza boye, tata Sedek, ozomona boye, voisin abimi mpa na ye, abimi ya kokabela biso olo nasomi mapa ebele, bozwa lipa na ndeni yokabela tata Sedek lipa. Akutaki na mwana na ngai mobali na mokolo, ayebisi ye: "Non, nous, on n'a pas besoin de pain, kende pesa basécurité baa na se kuna, bagardien baa na se, kopa biso lipa te." Soki ozwaka lipa wana, yaya, ovandi kaka, moto aye apesi yo lipa. Non, moto akokabela orange moko te, o orange moko, o etabe moko, o manga moko te te. Boyaka makambo wana. Est-ce okomi ozwa lipa, okende, salaka attention. Oui, bakopesa yango na bulu ya malamu. Il faut prier sans cesse. Est-ce que comprendre? Melson azwi yango mpe asigné, asigné, ça va, pas de souci, asigné, asigné. Mwasi yango akei, so babaraka bato esprit, so mpe nini, ebu adisparaître, akei. Melson akomprendre lisusu te. Ntango Melson azongi ndako, abosani mwasi na ye wana mbala moko. Quelque chose, ata babengi ye na mosala, bamatisi ye grade, nayebi te bayesinga grade nini. Azalaki kaka caporal, mais amati grade na mosala, bapesi ye responsabilité, soki mpe ya troupe, soki mpe ya nini, soki mpe afutaka. Bon, soki abandi kosala mpe na économa, là j'ai pas compris ngai, mais azwi mbongo. Melson azwi mbongo, amati grade, bagrade ekendekendekendekendekende. Nelson asalaki 5 ans na mbongo na ye wana. Nelson akufi na grade ya colonel full. Nelson atongi 3 4 ndako na Pointe Noire, azalaki na magasin normal, vie ebongi la, abanda komona moko mabe te, vie ezongaki nango normal. Mwasi wana mpe ayaka mpe susu te. Ntango mwasi na ye oyo akima, ayoki basi balaka ndenge, ayoki okomi na mbongo, akolinga azonga. Basi mobali aza na mbongo te, tu as refusé de compatir, de subir la peine, de vivre souffrance wana, calvaire na mobali, okimi, obosani ke obalanaki pour le meilleur et pour le pire. Ntango mobali akomi na mbongo, aye kozonga tolma mpe. Melzon alingaki mwasi na ye makasi, caporal de l'époque, plus tard colonel full. Azwi mwasi na ye, azongisi ye mpe na ndako. Yaya, mwasi akima ba 5 ans, yokaka te, afandaka nda ozela yo, akutani na kombe de Baltazar. Bolingo wana boyet aveugle, boboti mpe bana te. Mobali azongisi mwasi na ye. Ntango azongisi mwasi na ye, selaki makambo sikoyo ebandi film. Ntango mwasi azongi na ndako, maison alali boye, amona sikoyo mwasi moko ya jeune abimela ye vision na boye. Ye mwasi alali, ye omona ye, abi: "Oh, yo komosi na ye contrat na ngai, ozalaki na ngai na aide yo, nakomisi yo na vie oyo okomi nango wana, osinyaki, obalani na ngai, oza mwasi na ngai, naza mwasi na yo, okozala na ngai. Mais koma yo olingi ozongisa mwasi na yo ya ndako? Nalingi makambo wana te, bengana ye azala awa." Melson pendant 5 ans azwa mbongo, akoma na nini wana, acomprendre te qu'est-ce qui ne va pas. Alala pongi, alobi eloko moko te. Bakontinue, lobi nango susu mwasi wana aye sikoyo, abi: "Nayebisi yo nini, ozoyeba nga te, mais yo oza nani?" Abi: "Ngai nde koko oyo kakotaka na kota ya cimetière ya Monokaba, napesaka yo makambo. Ngai aza koko te, na jeune. Ngai ndenge naza awa, naza sirène des eaux, tobalana déjà." Sirène des eaux ndenge nini? Abi: "Oui, ngai na sirène des eaux, nabandaki kotambola tambola tambola tambola, nayoki yo ndenge ozolelalela, ozomilobaloba, oza na mwasi akimi yo, mpoza na mbongo te, ekonsor boye boye, surtout wana nasunga yo. Yango nayokaki, omoni ntina nayesaki yo. Yaya, bino bato bolobaka lobaka na nzela, otambola boye, ozolobaloba. Mama, soki mwana no alobaka loba ye moko, pekisaka, eza malamu te. Problème ate elekeli yo ndenge nini, zala na maîtrise. Tu peux parler na kati na yo moko, sambela. Nzambe atia yo makasi, ozala likolo ya problème na yo, mpo apesa biso makasi ya komarcher sur les scorpions. Kutu ki ovandi boye, omilobelaka yo moko: "Ah, ngai vie na ngai, ah, ngai nakosala nini?" Yaya, nothing good come easy, rien de bon vient facilement. Il faut se battre na vie. Bunda, ekosimba. Entre parenthèses, je vais vous dire un truc, hein. Yaya, kokanisa te bato oyo bazwa bango nyonso basimbakisi te. Bamosusu eza persévérance na vie, persévérance na vie. Force à vous bato babima, force à vous bato bala ya Kinshasa. Soki obandi mwa ligablo, business ya mokie, bapesaka business yango 1000 jours à peu près. 1000 jours, c'est à peu près 3 ans. Soki obandi business, n'importe quel business okobanda, yaya, pesa yango 3 ans. Année ya liboso ezali année ya promotion. Yebisaka bato makambo ozosala, sololaka na bato, ozosala promotion. Deuxième année ezali année obandi kotala ekosimba ndenge nini, obandi koévoluer. Troisième année eza année oyo, yaya, eloko nyonso tu moto asalaka na vie, soki opersévérer, esimbaka. Est-ce oyoki? En outre, et puis kowumela na esika moko boye na mabele, na esika okei, plus ozowumela, plus makambo ezofungwama. Est-ce ocomprendre? À moins que ozala na ndenge moko boye, ocomprendre, hein? Sura na esi ale mwasi na yo ndenge akimaka, oyebi makambo asalaka, ale aleka na bar, pesa ngai, il faut sacrifier. Nakosacrifier ndenge na yabi yo, ndima kaka osacrifier. Omoni, ezalaka kaka parole. O mobali wana asacrifier mwasi na ye. O mobali okosacrifier ndenge nini? Abi non, banda kogâter ye mbongo mikolo oyo, komisa gentillesse, vantaka ye. Yaya, epesi motu koswa, epesi kobanga. Ere moko kovantaka madamu te, kovantaka mwasi na yo te, to ndenge nini? Bato ebele bakumisa basi na bango, bakumisa oyo baza boye, baza boye, basi bakenda baChine, bakenda bisika ebele, nzoka azokopréparer. Efungoli, est-ce efungoli, eh? Tokende bien. Est-ce okomi Odile Manzaka, petite sœur propre? Est-ce comprendre? C'est que bien, okende bien, Paris kitoko, c'est que bien. Voilà, mbote na yo. Je profite de l'occasion pour koba bana tu ya maison mère ya ndule zongi, Igo de la forêt, biso mpena bana ya maison mère ya ntango. Est-ce okomi Alex Ntima akweya kweya, tombé du ciel, ekenda ndenge wana. Maître Ninja, ocomprendre, hein? C'est que bien, maison mère eza ya biso. Bana ya maison mère ya ntango. Imagine sikoyo boye concert mpena ya Arena sikoyo de Paris, tata Sedek na Arena de Paris mpo na Werrason. Tokozala na bino wana na concert wana pour la première fois. Est ce kokomi? C'est que bien. Donc bana tu ya maison mère, donc voilà, toyoka sango mpo na salle wana, makambo yango ya baplein eza nde maison mère. Est ce comprendre? C'est que bien. Melson abandi kogâter mwasi na ye, asombeli ye mutuka, asali makambo nyonso tu, et plus tard moye mwasi akufa ndenge nini? Ayokaka motu mpasi moke, akenda kose reposer, alamuka te na ntongo akenda. Na insistaka chaque fois, lobaka yango, salaka attention na bato oyo balalaka balamuki te, ezalaka baliwa ya malamu te. Sikoyo ntango mwasi akufi, basali matanga nyonso tout normal, basali bapierre tombale, donc tout normal. Mais sikoyo Melson, colonel full na bagarde corps, akomi na bainquiétude. Sikoyo mwasi wana, sikoyo banda kaka mwasi na koya na ndako wana, mwasi wana abandi koya sikoyo chaque jour na butu. Mwasi wana, ye mwasi mpena ko akoya na butu, alambeli mobali Nelson nyonso. Mwasi mpena, mwasi na butu balali mpe feti, bien sûr, n'est-ce pas? Na ntongo, ntango ekende na ntongo, komona ye te, na butu kaka. Heure moko te, komi soki Nelson ake réunion ata na moi, heure moko. Omona mwasi wana pembeni na ye, mais yo pembeni na nga boye te. Yo olingi basi nyonso, olingi te ozwa mwasi. Mwasi akopesa pembeni na yo, akomona, parce que malédiction akomona makatu kubianza ya keba na bampinga, basoldat oyo bamonaka makasa ya nkembo. Yo soldat, babijoux, bambongo ebele, banini tu wana, keba ya eske okomi. Tosololi pembe, tosololi pembe. Botelanga baj'aime koya ya bino bongo na tata Sedeki vraiment, eh? Botina tata Pelende baj'aime, partage yaya. Soki émission oyo esungi yo te, peut-être kosunga ndeko moko songolo esika moko pakala. Tolme ekomaki trop, mais so na bino nga na kokufa boye pour rien. Melson abengama: "Mama, oza wapi?" Bamama bamonaka makambo, nazokoya. Melson akenda pa mama na bango, abino trop c'est trop. Mwasi akomi koambete siko ayi: "Mama, nga asala makambo ya koloba, nakoya lobi na butu." Nango mwasi wana ayebisi ye: "Yo olingi okende koyebisa mama na yo vie na biso? Eske ntango mama na yo obanda osouffrir, azalaki wapi? Apeki yo solution? Ngai napesi yo solution, okomi nde okomi wana. Oza kutu na chance, parce que nazalaki mpe na mobali te, nauti kodivorce, mobali na ngai aboye ngai na mondo oyo." Donc bango mpe na mondo bazalaka mpe na mibali, bazalaka na mibali, bazalaka mpe na vie normale. Il faut natuna sikoyo Pasteur Alpha Mpolo, faut natuna Pasteur Alpha Mpolo aexpliquer biso ozala ndenge nini. Soki okeka oyebisi mama na yo, okomona oyo ekomela yo, etali ngai te. Melson, on dirait ayoki eloko moko te, etali kutu ye te. Lobi nango na ntongo, Melson akenda pa mama na bango, ayi: "Mama, natindelaka yo mbongo, nabongisi lupangu, nasombi nyonso tu. Papa aza kufa, nyonso tu ozolia, ozokoenjoy, kasi ngai naza à l'aise te." Bazalaka à l'aise te yaya. Tala boye abeteli ye lisolo kaka ndenge ngai nabeteli yo oyo cousine na ye apesi biso. Mama moto abeti bango ndenge wana. Ntango kaka asilisi koloba, mama abi: "Oh, wana ba sirène des eaux, tokende epai tata moko songolo pakala." Bakota na mutuka, babanda kokende boye, malaise na nzela kaka boye, malaise esimba bokozi na kati ya mutuka. Melson abandi kosanza makila, azosanza dans le vide kaka boye, azosanza makila. Ntango bakoma pa papa wana oyo efai bakende, papa na me boye na mutu aya so mutu te, asi akomi ebembe. Tala koma eske Melson, nayebi te, il s'est sacrifié to basacrifie ye, baprévenaki ye. Tala lisolo oyo ya Melson esuki awa. Là d'ailleurs, c'est très compliqué. Soki omoni moto akovivre na mbongo na ye, azokodondwa, ah, ne croyez pas que mbongo azali mbongo ya malamu kaka. Oui, c'est vrai, mbongo ya solo mpe ezalaka, mais salaka attention, salaka attention. Bino bamama, moi je ne comprends pas. Nyonso tu oyo ezali kaka mpo na mwasi na ye akimaki ye, mpo na mwasi na ye adekonaki. To te koloba ngo, finalement, est-ce que nous devons continuer à faire confiance aux femmes? Oui, on doit continuer à faire confiance à nos femmes, mais la confiance n'exclut pas le contrôle. La confiance n'exclut pas le contrôle. Il faut kolandelaka makambo ya mike mike. Mwasi soki azwi mobali oyo aza na mbongo te, ah, pauvreté nalembi et consort, akopreta lokola azokolanda mibali mosusu ya babaltazar mpo na mbongo, mpo na nyonso tu bajatance. Aza na mbongo te, asalaki ndumba mpo baza mpiaka, aluka biloko ya kolia. Mais kasi soki mpe aza na mobali oyo aza na mbongo, aza na Baltazar na ye aza na mbongo, okomona azotrompe Baltazar na jardinier, na chauffeur, na cuisinier. Nini o ye azalaka na temps na nga te, tant kaka na mosala nyonso tu wana, yango asala makambo wana. Honte à vous, basi basalaka makambo ya ndenge wana. Vous êtes des femmes africaines, femmes noires, femmes africaines, vous devez vous valoriser. Cette valeur ya femme africaine, makambo wana toyebaka nde mindele basalaka yango, kindumba pampa. Basi ya mindele baza na kichelsea moko kondimanga te si babala, mais ce n'est pas nous les Noirs. Mais comment est-ce que tobandi kokopie makambo nyonso tu? Bakoko na biso to bamama na biso babalaka bamoseka. Mwana abali moseka boye, aza kaka na mobali na ye moko wana ti liwa na ye. Est-ce que c'est difficile? Vous pouvez aussi le faire, n'est-ce pas? C'est pourquoi j'ai toujours dit: recours à l'authenticité, recours à l'authenticité. Toke tozwa ya malamu, ya mabe tobwaka. Ainsi s'achève histoire ya lelo. Soki lisolo oyo intéressé yo te, yo partage yango, peut-être ekosunga ndeko moko songolo esika moko pakala. Yo mpe moto otala biso, soki oza na lisolo ya kopesa, benga biso. Soki obengi biso, ozwi biso te, komitungisama te yaya, tikela biso audio ya lisolo na yo, tokoyoka yango, tokobeta yango kaka ndenge olingi tobeta yango. Soki olingi totanga nkombo, tokotanga nkombo. Soki mpo oboyi totanga nkombo te, tokotanga nkombo te. Biso tofonctionnaka ndenge wana. Allez, portez-vous bien, santé de fer à tous, hein. Chap chap, on se retrouve tout à l'heure là na ba 20h30 heure de Paris na équipe Choc ya masolo epai ya tosololaka bapapa ya bwania, mama ya bwania, makambo ezoleka na vie. Conception wana, on a conçu ça mpona kopesa baconseil na bino. Soki olingi oparticipe na émission wana, olingi to basujet mosongolo, benga biso. Bana aza na sujet, tolobela sujet boye, tokolobela sujet nyonso olobelaka wana. Est ce que bokomi? Voilà, allez, portez-vous bien, santé de fer à tous, chap chap et tchara.